tatape ya mwana pe elimo santo. Amen. Tata wabiso uzali yo likolo, batu bakumi sakombo ya yo, bandi mabokonzi bwa yo, po elingi yo pasala yango ose, lokola bakosala ka o likolo, pesa biso lelo bilei bya mokolo na mokolo. Limbisa mabe mabiso lokola biso tokolimbisa ka baninga. Salisa biso tondi mama sengianya te, pe bikisa biso mabe. Amen. Mes frères, mes sœurs, comme vous l'avez souhaité, vous nous avez appelés, vous nous avez écrit à travers vos emails, vous êtes venus nous rencontrer. Votre souci était que l'aumônerie catholique congolaise puisse avoir une tranche d'émission. Aujourd'hui, c'est une réalité. J'ai la joie de vous informer que désormais, nous passerons. Nous marquerons notre présence. Voilà pourquoi nous avons choisi comme titre de notre émission « Présence catholique ». Là-dedans, vous aurez droit à des méditations, vous aurez droit aussi aux échos des activités de l'aumônerie catholique congolaise de Londres. Bandeko basi, bandeko babali, bilenge pe bakolo mbote na bino. Gracia ya mokonzi wa biso Yesu Kristu, Bolingo bwa nzambe tata pe bondeko bwa elimo santu bozala na bino banso. Tokundoli lisusu maloba maesango Noel alobaka otango tobandaka emisyon na biso Presence Catholique. Eko kisi mpe mobu mobimba uta tobandiko kutana na bandeko batali ya Shot One TV na nzela ya Presence Catholique. Ezalaki na période oyo ya mposo esanto. Ezali kokoka, Yesu akozala na Kourouze. Kourouze esika ya libiki na biso. Vendredi Santo mitano mosanto, Yesu akowa o Kourouze pona masumu mangai, masumu mayo, masumu mabiso bato ba mokili. Lomingo loleki ezalaki eenga ya mandalala pe ya pasi to malozi ma Yesu. Tokundola ki bokoti bwa Yesu na Yerusalem esika akolakisa biso lilonga ya bolingo bwa ye. Bolingo yango biso nde tokoyoka esengo na yango. Toyembaki ozana pona kolakisa boyambi bwa biso na Yesu oyo akonyokwama po ya biso, akokufa po ya biso mpe akosekwa po ya biso. Yango ekokotisa biso na mposo moko kaka na mobu oyo tobengaka poso esantu, Semaine Sainte oyo ezali na evenement toloba central ya boyambi na biso, sekwa ya Yesu Kristo. Soki Kristo asekwite, boyambi na biso ezali pamba. Sika wande na kobelisa bandalala.
Mandalala na elembo ya kuruze omaboko ba Kristo ba omoneri bazali kokundola buyingeli bwa Yesu Kristo bo Mesia o Yerusalem yambo ya misa. Yesu atindi ba yekoli babale alobi na bango bokende omboka bozali komona kuna. Bato mingi batandi bilamba bya bango na nzela basusu bakati bitapi bike obilanga. Babwa kibiango onzela, bato batamboli liboso na baye balandi onsima, banso bagangi, ozana, lokumu na oyo ayei onkombo ya mokonzi, lokumu na oyo akokamata bokonzi bwankoko wabiso Davidi, ozana kuna olikolo mosika. Mark, chapitre 11, verset 8, tena 10. Bato ya mokili bayebi kobongola makambo na ngonga moke pe babosa na kanoki bolamo basali bango. Baye bazalaki koyembela Yesu ozana mwana wa Davidi pe batandelaki Yesu bilamba na mandalala omaboko sima ya bangonga babalukeli Yesu. Ozana mwana wa Davidi ebongwami akufa okuruze. Biso bato ba mokili tozali mbeli ya mino mibale. Esengelaki basenga te Barabasu oyo azalaki mobomi mpe moyibi akufa ndenge ya mimeseno. Kasi bango baponi mwana wa moto, moto wa bosembo oyo asalaki se malamu, oyo abikisaki bato na liwa, atelemisaki bato bakufa makolo. Na nzela ya motema mabe ya moto, Nzambe alakisi bolingo bwa ye sukate po ya kubikisa moto. Ye apesise mwana wa ye moko. Okati ya misa, tukundola kipe pasi to malozi ma Yesu Kristo mokonzi wa biso. Na liwali ya ye, Kristo alongoli biso na molili po amema biso na mwinda. Yesu wa nini kuruhusi
Sukate à Jésus Christ. Bokolo oyo, Jésus Christ a dimi ko wana kuruze po ya biso. Jésus Christ a dimi ko wana kuruze po ya biso. Ya wana bokolo wana de ko anga lobate ngai. Jésus Christ a yebi ngai. Ya wana dimi ko wako na ngai. Tolekisa na biso ba poso esanto. Tolekisa na biso na beyenga ya mandalala. Tolekisa na biso ba jeudi saint. Tolekisa na biso ba vendredi saint. Tolekisa na biso ba samedi saint. Tolekisa na biso ba pasika. Kasi eyenga ya mandalala ya 2012 ekese. Potokoli. Tozali susu bana te na nzela ya boyanga. Tola qui s'était au coli. Je dis ça, il y a 2012, et que ça n'a pas matin, je dis, oh, et aussi au coli dans ma terre à Manzambe, tu y es ma polanine, tu es au Kenanda, tu es au l'idée à ma côté, à Monsieur Colombe, la vie son nini, ni n'y a pas de Seigneur, il bon, et ça n'a qu'à mon mot, il m'a vendredi saint, il y a 2012, et ça la vendredi saint, oh, tu es Kundola yango, bon bato bakoli, loko la bana bakete, toko yemba tina nini toko kende, tina nini, toko simba kuruze ya Yesu Kristu, toko yemba tina nini Yesu Kristu akufaki. O, na 2012, tozwi mayele, o elekaki bibwele. Pe, samedi sa, se kwa ya niso, ya 2012, eke sana, na ba se kwa nyoso oyo to sepela esie leka. Oyo ya mobu oyo to zuma yele masika. To koli, to lakisa, to sepela. Loko la bato baye ba zuma yele ya sika. Loko la bato baye ba koli. Devenons tous durant cette semaine de saint. To koma biso banso na poso eye ba sante. Osuka ya misa, bomo meseno, bandeko basangisa ki bilamba na liselisi ya komisyon ya Caritas po ya koselisa bandeko babiso bazali na Congo. Lomingo ya le 18 mars loleki ezalaki Mother's Day. Neto senipe makabo embele ipaya. Lokola momeseno, ba mama ya omoneri bazwaki lisusu libaku ya kobonza mokolo mwango na Nzambe na nzela ya misa. Bango balingaki kozongisa lokumu na Nzambe, koyoka liloba ya Nzambe, pe kobonza mabota mabango na Yesu Kristo. Babonza ki losambo la bango na mokonzi. Osalisa ba mama katoliko baso, potongengisa mwinda mwabiso, bisika biso, tozali, tosambela. Nous te demandons aussi, Seigneur, toi qui es le créateur de l'amour, de combler les mamans en veuve, de combler par ta présence, par ton amour, par ta bonté, afin que les mamans veuves
ne se sentent jamais seuls. Prions le Seigneur. Totiki ba mama na bandeko banso oyo bazali kolengela libala lisanto na maboko na yo to sambela. Pona ba mama na bilenge basi ba e bazali ba victime ya viol na mboka Congo pe na mukili mobimba. Nzambe atinda elimo santu okati ya bango. Pote apesa bango kimia pe esengo oyo babungisaki na bomoi bwa bango mobimba. To sambela. Mabala ezali kopanzana, bana bazali kotelengana. Boyokani ezali te. Bolingo okati ya mabala ezali te. Yango wana mokonzi, toye kosenge yo, opesa biso makasi ya kolinga mibali pe bana na biso lolenge tomilingaka pe lolenge tolingaka yo po ete mabota mabiso ekoma lokola libota ya mama Maria na Joseph. Tosambela pe po na ba mama baye bazali na mikakatano ya kozwa mabota babungisa elikya na bango te. Nzambe oyo azali mopesi ya bana ayebi bamposa na bango. Tosambela. Mother's Day ya 2012 ezali libaku po na bino ba mama pe na kati ya misa boko pelisa lisusu mwinda mwa bino po mwinda wana molakisa penza epai bino bozali ba mama pe ba mama lokola ba mama bansote kasi ba mama ba Kristo po mama mo Kristo akopelisa mwinda waye mama katoliko. Nzambe liboso zala mwinda. Mwinda na yo esika nyonso yo kozala ekosalisa baninga. Kozala molilite kasi zala kozala molilite zala mwinda. Ba mama bisika biso ya mokili bino moto bozalaka mingi na manda kwa Nzambe bozala pe ba mama ya elikia. Mama moko abwaka elikia te. Bozala ba mama baye bazali na elikia lobi ekozala malamu. Ba mama na banda kwa Nzambe atape awa na omoneri bino moto boleki mingi. Ya mwana pe bozala ba mama ya bolingo. Bolakisa bolingo. Soki omoneri efandi likolo ya bolingo, omoneri ekozala esika Yesu Kristo akoya. Yangwana pe kokotisa Yesu Kristo na kati ya omoneri ezali pe mosala na bino. Na bino ba mama tokosambela po na bino boko kisa likambo wana na kati ya bomoi bwa bino. Ba mama bazoki lisusu libakulie po bakundola te balingi penza kotia Nzambe liboso pe bazala mwinda. Mama moko apelisaki buji ya ye elembo ya kozala mwinda pe ayaki kotia yango oliboso lokola elembo te okati ya bato alingi kozala mwinda pe abondi mokano mwango na Nzambe. Thank you.
ba mama basala kamisala ba mama bakendeke kelasi bango banso babonzela ki makambo mabango epa ya nzambe pe nganga nzambe abenisaki misala mia bango nzambe wa bolingo abenisa ba mama banso bazali ko sala commerce okombo ya tata pe ya mwana pe limo santo mama Leontine oyazali elembo ya ba mama banso bazali ko tanga nzambe wa bokasi banso abenisa ba mama banso bazali ko tanga okombo ya tata pe ya mwana pe limo santo baba ebasala ka bakwanga ya mwana tolingi ko mebenisa ba mama banso basala ka mosala wana pote tolia nzambe wa bokasi banso abenisa ba mama banso basala ka kwanga oyo akopesa biso bilei okombo ya tata pe ya mwana pe limo santo ye azali korepresente ba mama banso bayebakangaka suki nzambe wa bokasi banso abenisa ba mama banso bayebakangaka suki okombo ya tata pe ya mwana pe limo santo nzambe wa bokasi banso abenisa ba mama banso basalaka mosala ya infirmière okombo ya tata pe ya mwana pe limo santo nzambe wa bokasi banso abenisa ba mama banso batongaka bilamba okombo ya tata pe ya mwana pe limo santo nzambe wa bokasi banso abenisa ba mama banso bazali kosala mosala monene ya kobokola bana bazwa makasi ya kobokola bango bo ba Kristo okombo ya tata pe ya mwana pe limo santo mama wa biso yende elembo ya ba mama banso misala nyonso ba mama basalaka soki bomoni ye asi akoli asali misala ebele misala mosusu totangi te kasi na bobenisi bwaye tolekisi bobenisi na misala nyonso ba mama basalaka nzambe wa bokasi banso abenisa ba mama banso na misala minene bazali kosala po te mboko ebongwana okombo ya tata pe ya mwana pe limo santo mpo ya kosepelisa ba mama na mokolo moyemwa feti ya bango sango omonie abonzelaki mama moko moko fleur Nzambe akolingaka bato mingi penza yango wana apesi bango mwana se moko waye mpote wabaye banso bayambi ye ata moko abunga mate kasi banso bazwa bomoi bwaseko wana nde mate yanganga nzambe ateyaki mokolo mwango sima ya matangi obuku ya ibale ya mikolo to chronique chapitre 36 kubana na verset 14 te na verset 16 bakisa verset 19 te na verset 23 omokanda mwa santo polo ona bakristo ba Efèse chapitre 2 kubana na verset 4 te na verset 10 pe osango elamu ya santo yohane chapitre 3 kubana na verset 14 te na verset 21 bandeko esika to uti uto tondimaki putulu ebandi kotika la mosika esika eto bandi kokende ebandi kokoma pene pene esika yango nde nini esinga eye petango eye tokokufa elongo na Yesu Kristo pe tokosekwa elongo na ye ebandi kokoma pene pene tango ya karezimo ezali tango monene pe kitoko po ya biso pote tomilengele malamu tolobaki na ebandeli ya karezimo te ndeko moko moko na tango ya karezimo asala lokola te nzoto ya ye bomoi bwa ye lokola motuka asengeli komema yango na garage esika akotala ndenge atambwisi nzoto ya ye ndenge atambwisi bomoi bwa ye pe soki amoni ezalaka se ndenge wana pe na motuka soko moni piese moko ya mabe okoki kosukola yango soki pe omoni te
ato sukoli yango ekotambola lisusu te okoki kolongola yango pe obwaki yango. Sendenge moko na eleko eye ya karezimo moko moko ya biswa mitala atala ndenge nini azali kokamba bomoi bwaye soki amoni likambo ya mabe alongola yango na bomoto bwaye alongola yango pamba te kozala elembo te alingi kozala mo Kristu pe likambo oyo ya mabe ye azali kosala ekopekisa ye azala mo Kristu. Tala lelo lomingo ya ine tozwi maloba kitoko ezala na litangi ya yambo bayebisi biso na buku ya mikolo utokala nzambe alakisa bolingo bwaye epai ya bato na litangi ya mibale pe bayebisi biso maloba kitoko nzambe ntangolu akolingaka biso na bolingo bonene pe na sango elamu bayebisi biso pe lisusu likambo ya bolingo oyo nzambe alingaki biso nzambe alingi biso bolingo suka te yango nasali nini atindi mwana wa ye aya okati ya biso mwana wa ye aye okati ya biso Yesu Kristu se na tina ya kobikisa biso tango toyokaka maloba na ye tango tosalelaka maloba na ye yango nde pesaka biso esengo ya kozala mo Kristu kasi soki tokoti pe totali bomoi bwa biso tokomona te mbala ebele biso moko toboyaka koyoka maloba na Yesu Kristu toboyaka kolanda yango toboyaka te Yesu Kristu azala mwinda ya bomoi bwa biso tosepelaka na biso na kokende kofanda na molili pe na molili tosalaka makambo maye masepelisi nzambe te yango wana bandeko liloba kitoko ya sango elamu ya lelo elakisi biso lokola Moïse atombolaki nyoka oyo eliki wana ezali likambo na bondeko bwa kala sikawa biso bandeko babondeko bwa sika ekozala lisusu Moïse te sebongo mwana wa moto asengeli kotombwama mpo te bato bonso bayambi ye babungama te kasi bazwa bomoi bwa seko Yesu Kristu atombwami atombwamaki wapi na Kuruze mpe biso baye bonso tokotala Kuruze ya ye tokondima maloba manso Kuruze ya ye ezali koyebisa biso yango nde kosala te tobongola mitema mpenza solo kasi soki tozali kosala bongo te tokotikala na masumu bandeko karezimo ezali mpe ntango oyo biso bakristu tomitalaka ndenge tozali kokamba bomoi bwa biso mpe soki tomoni mpenza ndenge tozali kokamba yango tokoloba te te tozali kotambola lokola bakristu te pamba te mokristu azali lokola te moto oyo azali kotambola mpe Yesu Kristu azali okati ya ye soki moko moko ya biso atali likambo oyo asalaka milobela soki Yesu azalaki okati ya ngai ndele asali ndenge ngai nasalaka ndele alobi ndenge ngai nalobaka soki omituni limutuna wana okomona te lokola ozali mokristu Yesu azali okati ya yo osali mabe mpe soki osali mabe Yesu Kristu ye moko mpenza aye awa onse mpo te atika biso na mabe te kasi aye awa onse mpo te tondimela ye mpo na nini biso tokondimela Yesu Kristu pamba te Yesu Kristu akosaka te soki aye ndenge toyoki sango elamu Yesu Kristu akosaka te alobaka se bosolo aye awa onse mpo ya kobikisa biso aye awa onse mpo ya kolongola masumu ma biso Yesu Kristu akosaka te yango wana awa toyebi te azali na bosolo bomoi na ye nyonso ezali bosolo awa biso tozali basumuki tokokende epai na ye tosenga ye bolimbisi bwa masumu
Yesu Kristo ye mosala na ye bo mobikisi ezali kolimbisa biso kasi mosala mwa Yesu Kristo moko ute pai na biso tango biso tokokende pai na ye soki tokeye pai na ye te Yesu Kristo pe akosala mosala ya kobikisa biso te soki biso tokeye mosika na ye ndenge nini ye asali asala mosala mwa ye mwa kobikisa biso lomingo ya lelo ezali kotinda biso tozonga epai ya Yesu Kristo topesa Yesu Kristo mosala mosala oyo tata apesa kiye na bolingi bonene tangu Yesu Kristo ye awa ezali mosala ya kobikisa tokozwa libiki soki tokimi Yesu Kristo te tokozwa libiki bobele soki topusani pene pene na ye penenge malamu oyo biso tosengeli kopusana liboso ya Yesu Kristo kondimate tosali masumu kondimate tosali masumu tolobi liboso ya Yesu Kristo Yesu Kristo ngai natali bomo inangai nasali masumu yangwana na ye pai nayo pote yo olimbisa ngai po mokolo biso banso tozwaki batisimu tomona kayango pe tango tosala saka batisimu awa tolati saka bana elamba pembe elembote bana baye bazwi batisimu ndenge moko na biso mokolo tozwaki batisimu tozalaki pe to tobotamaki tozalaki na mbindo ya lisumu te kasi makambo ya mokili ndenge na biso ya kotambola yango moto esalaka te tosala masumu tobebisa bopeto na biso elamba pembe oyo batielaka biso na batisimu ekomaka mbindo mpo na masumu mabiso Yesu Kristo ayebaki yango yango anapesi lisusu sakramento mosusu ya tubela moto nyonso oyo atubelaka azongisaka bomoi bwa ye pembe lokola mokolo oyo ye azwaki batisimu sakramento ya batisimu ezali sakramento oyo komisaka biso bana banzambe kasi na bana banzambe wana soki tobebisi sakramento mosusu ezongisaka biso bo bana banzambe yango nde sakramento ya tubela ndeko ya ngai sakramento wana bayokelaka yango soni te sakramento wana babangelaka yango te pamba te biso banso soko tali bomoi bwa yo okoyeba te ozali mosumu moto moko te akoloba te yo ngai nazala masumu te te soko lobi bongo kosi yango wana natie liloba awa si nous disons nous n'avons pas de péché nous nous abusons la vérité n'est pas en nous si nous confessons nos péchés lui fidèle et juste pardonnera nos péchés et nous purifiera de toute iniquité tosalaka masumu na esengo moto moko asalaka masumu na mawate tosalaka yango na esengo kasi tubela eleki esengo makasi penza na tubela eleki esengo makasi penza mpo na nini na tubela tokoya kozongela maloba mayeto yoki na litangi ya mibale pe na sango elamu Nzambe akolingaka biso mingi penza yango wana atindi mwana wa ye Yesu Kristo aya okati ya biso tina nini Yesu Kristo aye okati ya biso bobele po ya kolimbisa biso masumu na tubela liloba oyo tozali kokomisa yango ya solo kasi soki tosali tubela te liloba oyo tokokomisa yango ya solo te tokoloba te Nzambe wa biso azali kokosa tubela nde nzela kitoko tubele kosalema liboso ya nganga nzambe pamba te nganga nzambe atindami na mosala wana bato ebele balobaka te ngai soki likambo ya ndenge oyeli ngai moko nakosambela nakosenga nzambe na nga te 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 mokolo ozwaki batisimu mpo na nini te yo moko okendaki kokota soki wapi soki na basin soki wapi soki na mai ya kalamu to na mai ya njili mpo na nini yo moko okendaki te omidindisi wana otie pe loboko boye olobi ngai boye na mibatisi okombo ya tata mpe ya mwana kasi mokolo okomaki mwana wa nzambe okendaki epai ya nganga nzambe bateme nde point de départ
pe masumu e kangaka ba elan nyonso obiso tozwa ki na batisimu yangwana pe okozonga lisusu na eklesia liboso ya nganga nzambe kobanga te koyoka sonite tubela babanga ka yango te tubela bayokela ka yango sonite tubela bakendeke bakoyebisa bakobimisa nyonso pamba te masumu ezalaka kilo soko ye obimisi masumu sima na yango komi pepele na Matthieu 9 13 ye moko alobi en effet je ne suis pas venu appeler les justes mais les pécheurs tango Yesu Kristo azali koya loba ngai oyo mosumu ki nazali koya kutana na ngai sukola ngai tubele zali nzela monene kozala lokola bandeko basusu te mbula asala tubela yebite kati na biso ba mususu bazali te lomingo na lomingo yaka kasi tubelo sa te ezali malamu te kanisa kaka ndenge tozali awa na nzoto na yo boya kosukola mokolo moko mibale to misato okosala nini okolumba solo ndenge moko pe na nzela ya molimo soko zali koboya kotubela okozala na mbindo okozala solo ya molimo tubela po tozala peto tye awa bisambo kitoko biyebi kosalisaka biso tosala tubela. Our family had been going through crisis. Little by little, we just found ourselves drifting completely away. I was afraid to go back. I mean, I cried the first time I received the sacraments again. Cried because I was back and because I had allowed God to become a part of me again. It's united our family. There's peace in our home that we didn't have before. If you've been away from the Catholic Church for any reason, visit CatholicsComeHome.org today. Poya komilengele na eyenga ya Pasika, ngai mo Kristu na sengeli komibongisa. Eleko ya karezimo, ezalaki tango ya komitala mpe kobongola motema. Na komitala, namona masumu mangai, tango na boyaka koyoka nzambe okati ya bomoi bwangai. Na karezimo na benga makili susu poya kolanda Yezu na ndenge alongi monguna satana na bikoseli biaye. Ngai mo Kristu katoliko nazalaki na banzela misato poya kobongisa motema mwangai. Liboso penza esengelaki kozala na misa lomingo na lomingo. Ya mibale lo sambo la mokolo na ndako pe na kati ya libota. Pe ya misato kosala nzela ya kuruze mikolo miso mia mitano. Ba Kristu ba omoneri pe balandaki banzela wana. Tolandaki na bango nzela ya kuruze. Yesu pasi monaka, samona beto. Ya masumu gemenaka. Santo Antonio ya Padu akomaka. Kristu oyo azali bomoi bwa yo atandami ubuso bwa yo mpote otalaka kuruze lokola litalatala po omimona boni ozali moto wa lokumu pe moto wa motu ya mingi. Ya solo Kristu mwana wa Nzambe akufaki mpo ya moko wa biso na yango nde alakisi biso polele te tozali na ntina monene mpe lokumu omisoma Nzambe misoma ye mamonoko na bozindo bwa bolingo. Olo sambo la nzela ya kuruze Mokrisu alingi kotambola elongo na Yezu nzela ya mpasi oyo ye Kristu mokonzi wa ye atambolaki omokolo ya malozi te na liwa oyo ekambaki na sekwa ya ye. Na bateleme zomi na inei, Mokrisu alingi konyokwama elongo na Kristu. Boko ba Kristu bazalaki na ntango bakutanaki pe mokolo mwa mitano loleki na mpokwa
poya yango na nzela ya kuruze ya komilengele poya pasika. Tuuti na nzela ya kuruze kokanisa boni boni Yesu atambola ki na nzela ya mpasi poya libiki ya biso. Tozwi libiki poye andima ki kotambola na nzela ena. Toye kotika masumu na biso. Toye kotika, kotika makambo mingi ya mabeto zalaki nango. Toye kotika ngwe pa na se ya kuruze ya Yesu. Bongo na se kwa nde toko mi bato ya sika. Mbuma tochengeli kuzwa na nzela kuruze mbuma libiki. Po kaka na nzela wana nde tochengeli kundima ke ya solo Yesu amona kipasi pona biso. Se so, utukundiri makambo nyonso wana. Biso pe tuko yeba kumipesa po tulanda. Yepe tuko kumipesa pona kubiki sabaninga mosusu. Mokano nga na zwi, antuka na lingi na sala pa ya sika. Makambo nyonso tuyo ezalaki ya mikakatano ya masumu ifona tika po na landa nzela ya Kristu na sala pa ya sika. Na kufa na Yezu na sekwa na ye. Maria Losako, otondi gracia, mokonzi azali na yo, abenisio ya mboya basi banso, abenisi mpe Yezu mwana wa yo. Santu Maria, mama wa Nzambe, sambela po ya biso basumuki, sika wa mpe otango ya liwana biso. Amen. Bandeko, poso e santo to semaine sainte ezali na milulu ebele. Mardi 3 avril, ezalaki messe chrismale na cathédrale ya Westminster na 12h epai wapi tata episcopo Vincent Nicol asangisaki banganga nzambe pou ya bokundoli bilako bia bango pe bobenisi bwa chrisma e santu to mafuta mae ecclesia e salelaka. Bandeko bazalaki kuna po ya kosambela na episkopo pe kosunga banganga nzambe babiso mokolo mwango. Sima ya misa ya mandalala, tobongisi manaka paske tolobi tokota semaine sainte to poso esantu ekobanda mokolo ya jeudi o tobenga ya jeudi saint. La jeudi saint wana tozali na makambo misato tokundolaka. Ya liboso ezali bolingo. Mobeko monene oyo nzambe atikelaki biso tolingana. Mobeko monene mabana banzambe tolingana banso bana batata moko. Sima na yango tokokundola Eucharistia esantu. Yesu Kristo atikeli biso nzoto na makila na ye. Nzoto yanga. Kila manga, kula olia, kula omele, kula olia, kula omele. Kaka mukolo ya mine wana jeudi saint, toko kundola pe, likambo monene oyo Yezu akelaki bonganga nzambe. Tuzali na vendredi saint. Mokolo toko kundola ka, liwa ya Yezu Kristo na kuruze. E kufaka Yezu mama e. Et puis samedi saint, oh, il bandara déjà pas si kanabutu. Na pokwa ya mokolo mwa poso, samedi saint, ndeto ko sepela, Yesu Kristo alongi liwa. Asekwi, Yesu asekwi, na kembo. Bongo dimanche, oh, ezamu kula pasika, misoto kokuta na awa, l'église Saint John of Arc, mise kubana na 14h, boe bande ko nyoso, to bengi sibino, commission ya liturgie, oh, ezali yango ndeko zali kosimba misa, organisation nyoso ya misa, e bengi sibande ko baso, ba kongole, to koka ensemble ko celebre misa wana manene ya pasika, oh, ezako sa ke Yesu Christ wakoka, ko se kwa pe biso, boyambina biso kwa kozwa tina.
started drinking beer on Saturday nights, sleeping in on Sunday mornings, missing mass, and it just became a pattern and continued. Without God, I don't know where I'd be right now. I feel like I'm whole again. I know the importance of the Eucharist. I know the importance of the sacraments that I didn't know at a young age. I follow God's will because my desire is to get to heaven. Our lives are rich and full by being members of the church. If you've been away from the Catholic Church, visit CatholicsComeHome.org. Bandeko bobo sanate mikolo miso mialo mingo to kutana kana misa ya lingala na ngunga ya 14h na paroisse Saint John of Arc na numero 60 Highbury Park Islington London N5 2XH. Soko olingi ko benga biso fix na biso ezali 0207 790 64 63. Topé portable Isali 0794 467 1275. Okoki kolanda ba émission nyonso ya présence catholique pe na internet na vimeo.com présence cato Londres pe na YouTube Luca présence catholique. Adresse email na biso Isali congolisechaplaincy@gmail.com. Bandeko na misa ya pasika eye, ba Kristu banso bako kongola lisusu bilamba po ya kosukisa kampanye ya karizimo. Toye ba banso te bilamba biango biko kende na Kongo po ya kosunga bandeko babiso. Nzambe, totundi yo tokumisi yo. Okelimboka Kongo mpe otundisi yango na bomengo ndenge na ndenge. Yo pesi biso mboka oyo Kongo. Tozali kosenga yo, tinda elimo santu epai na biso ba Kongole. Mingi mpenza na bayeba lingi kokamba mboka oyo Kongo. Pesa bango bwanya mpe mayele ya kobanga yo, pe ya kolinga mboka na bandeko banso. Simba mitema mia moko moko mpo bazwa makanisi kitoko mayima kotombola mboka oyo Kongo. Kongo ezala mboka ya boboto, ya boyokani, ya bosembo mpe ya esengo. Mama Maria, omema mboka oyo Kongo, osambela mpo ya biso. Mwa esengo bakanja, mwa esengo anwarite, bino bana Kongo, bosambela mpo ya biso. Tosambeli bongo na kombo ya Tata, pe ya Mwana mpe ya Elimo Santo. Amen. Tombeli bino enga elamo ya pasika o mabota mabino. Tika te ngrasia ya mokonzi wa biso Yesu Kristu, bolingo bwa Nzambe Tata pe bondeko bwa Elimo Santo bozala na bino banso. Ndeto kutani mokolo mwamine ekoya.
Tokuta na pili susu na misa ya eyinga ya pasika. Ukombo ya tata, pia mwana, pia elimu santu. Amen.